Botena biso, botena bino, ba papa pe ba mama, Carole Barapila aeli bino lelo. Balobi kolala kolambuka, kolala kolambuka ba matière toujours ya frais, toujours ya sika e la kabiso. Ba oyo bazali contre biso, boya na bino a te pour toza na besoin na bino te. Ba oyo ba monike Carole aolo ba mabe bokoki na bino ko pesa conseil nde ko finga bato a te ko critiquer bato a te. Bon, biso toza na biso ba musicien te biso toza na biso bato to yebana te bato ba yebana eza ba musicien eza ba star na biso ya mboka pe ya monde entier lelo Carole Barapila eko yebisa bino likambo oyo ezo koleka na ba toile oyo ezo kosala ba succès ya Didi Stone Nike mannequin moko boye ya Congo mwasi kitoko mwana oyo azo kolengisa mwana oyo azoko pesa ba matière azoko pesa lengi mwana ya mopao le grand mopao papa Koffi Olomide na la belle maman Alia donc ezoko pesa pasi to lali to lambuki to mona kaboe eh papa Koffi Olomide bwaki alakisi mwana na ye ya mannequin mususu alobi ke mwana wana lingi ba réseau pamba pamba te lipanga na mulili o papa mo pa wa bwaki ay après so batunya lo bana biso ke nini to mes histoires de famille ne concernent personne comment ça ezaki tellement flagrant tant on a monia on a bi ay retour e kozala retour e kozala ba bwaka Didi Stone ba libanga na mulili mwana wana a répondu te. Mais oyo wana na monaki na baki awa kalate to robete lango li solo pe salami Didi Stone na lobi ya bango iratakate ya biso iratakate yango lelo to komi kolobi lango partout to komosa lango be mission allez ça y bato balinga ko finga na bango ba fanatique donc o ba bima ba komi ke Didi aza impoli Didi aza boy boloba ke bele bo finga na bino mwana bo bosa na te ke singa famille ninga na ka e ninga na makasi me kata na na ngoti Didi Stone aza enfant chéri d'abord ya papa na ye so ki papa na ko agir boy aza ko donc il souffre azo mon a passé eh azo souffrir mais elo mo ngaso na ye a pona ko lobela mambu oyo yo papa oza papa mwana o ko bwa ke la mwana mbwa ke la te même si comment foza na maîtrise balo ba mibali ba bwa ke la basi mbwa ke la mibali ba kipa mambu basi mobali o so soni no mosa mo tia ba musique ya mbwa balo ba ke mibali ba bwa ke la basi ba jeton pona kacha ba coupe to tikala ko mona ngo ebele particulièrement ba congolais moto ba sala kali kambwana et que soki asoni na mwasi abandi ko bwa ke la e mbwa ke la nanda ko soit ati musique a fali soit ati musique a kufi soit ati musique oyo ezo lobela par rapport ya ba problème o bazwi nango wana bazaka mibali mabe mibali o ba sala kango so bino mibali bo saka makambwana bo tikango boza basi boza mibali te so ba landeli bino bien boza ba mari bongola tamusu ba tesi bino mo boyebi o na lingi na loba ok to landa to continue papa ya Didi Stone abeti libanga na mulili Didi Stone asali ai abi ya ngai pe na kozongisa tango bazongisaka esala kapasi me Didi Stone alobi eloko te Didi Stone a imité kaka vi o bazalaki ko vivre nango na ndako na bango pona koloba ke ah pona ka koloba ke mama motema azalaki mwana musala siko ezo swa bino wapi abimi mpoli na ndenge nini a respectera papa na ete na ndenge nini fo boye ba ke bana oto botaka soki a koli un moment aza na besoin ya respect na bino ba parents bino pe ba parents boye ba ndenge pe ya ko respecter mwana mwana pa e ba ndenge ya ko respecter bino donc eza na ba sens ebele Didi Stone aza mwana o a souffrir na rupture ya ba parents na bango a vivre ba dispute ya ndako ya papa na ye na mama na ye est-ce que vous comprenez un peu la chose donc tant que bino bo vivre en ngote bo ko ye bango te donc bo zalaka pe na
qu'on réfléchir bon mon aka qui fanatisme était que nao qui fanatique ndenge za boye nga mutunange mo pao Didi Stone botala ka ba vie na bino de famille botala ka soki bana na bino so bo sali ba bêtise ba lobaka mwana muki abeta mbunda ba kolo pe ba binaka et arrive a pe bino pe ba parents bo saka ba bêtise yo papa ta moza na bala na o classer bango ke bala na nga baza unique eh na bota li banda te a part bana na ngai ya mariage na ngai liboso po bana wana baza vraiment bana na yo o considérer bango na o ya mariage na yo ya mi balé na mama Alia mais siko bana ba komi ko bima lokola ba tomate lokola mayebo na sima divorce et caché nini est-ce que caché nini divorce amo déjà est difficile o yo mobale zo ko boya divorce peut-être aux af probable pour na ba partage ya ba bien pour na ba bien na yo ke ne musikate ba na mususu ba komi ko bima lokola mayibo esuka wana te yo papa o komi na mbwakila mais yeba ke mwana na yo yo oza miroir ya mwana na yo bo kende pa ite bo finga Didi Stone te aza mwana kofi olo mide do makambo tu azo sala wana oyo nyos azo sala azo ko ça dit azo caractère ya papa na ye ce qui yo papa mon pa okomi ko porter biso ba plainte porter pe Didi Stone donc peut-être rendez-vous na tribunal to yebite yo motoza na mbongo mingi ya kufuta ba avocat yo motoza na mbongo mingi ya kozwa ton na ye ya ko baby sango na ba avocat ko porter ka ba to plainte ah sikoyo eza problème sikoyo ya makila na yo ya enfant chéri na yo ezala ki Carole Barapila aye kaka kopesa analyse na ye o a street a sa ay o a ti ay veut dire et puis mon pao n'esprit a bien sans rancune ba vie na bino eza public bozali bato ya public bozana ba vie privée à bon entendeur salut je suis Alia. Tu n'as baby, elle s'abonne.